Bandeko na biso bazolanda biso na itandoike topesi bino bambote mingi tikete kolo nzamba pambola bino biso ba simple serviteur na bino Dieu merci na pesi bandeko na biso ya katuba 1 katuba 2 na pesi bino badiambo yenu bisika bazolanda biso na itandoike na bosanité batoto ya Goma asanti sana topesi bino tolobi badiambo yenu bisika bozali kolo nzamba pambola bino tomoni akei na bino chalere devant mu kwantombolo mwa mai mais c'est propre. Bandeko na biso o tobengi ya ba Congo tolobi mbote na beno na bo sanité bandeko na biso ya Kasai Betwabu bandeko na biso tobengi ya Bandundu to bo sanité tolobi bampangi na munu ngeme vandaka ngeke tubaka topesi bino bambote mingi bisika bozali tikete kolo nzamba pambola bino nalobi ete tolobakete mwana mama mambu maso. Qui a dit que vous quand on mais c'est propre à Gogi Konyata Goma te papa na yebisi bino cette fois-ci na ba réseaux sociaux bato bakimi et c'est là que te fachaya a même bango politique à l'écrobo le renard ba comprendre te azali autochtone mona mboka solo mukwa dish mo amai ayeli bango politique loba na yo loba mais facha ko suki sayo to benga ke linyo kwa tembe to bengi yo to benga Mukubwa tobengi chuma parce que na moment où nazo ebisabino ba retomber na Kinshasa ebele bakimi na ba média ebele bakimi na ba réseaux sociaux parce que facha yeko silisa batutembe o tobengi lever Achille bisiko zali na bo sanité o tobengi ve na moko balobi le baron de Genève Assirico Assirique bisiko zali kolo nzamba pambola yo. Na l'actualité politique na nga na kolobe la voyage à chef de l'État. Voyage à chef de l'État na Katia Goma parce que na ebomoni bino moko aux yeux de tout le monde. Plupart aussi voyage à Maman Denise na Katia ba Congo. Et là qu'on a kobeta c'était Maman Denise. Makambasa na ba Congo le kelinga ebele bakosa na ka ba identité même na ba Congo. Baloba bango baza ba autochtone. Balobi yo biso ba autochtone même ya Chela. Mais bomoni Maman Denise aute ko sala o to bengi symbole ya bakasi ya bandeko na biso ya ba Congo. Plupart aussi akena Chela o bato baganga mingi ba première dame mususu ba uta ko leka baganga ki mingi ete biso to za ba origine o to bengi ya ba Congo. To zali makila o ya ba Congo. Mais Maman Denise ko leka parce que Maman Denise ko kitakena ba Congo akene ko soutenir bandeko na biso ya ba journaliste o ba pesaka bango mbongo parce que ba s'organiser ba bimisa mutu moko ya se sac. Aza loko la coordonnateur na bango ya ba journaliste Maman Denise abakisa ki mo implice alobi ete il fallait parce que mona kina ba journaliste so batika ki o to bengi monde ya journaliste ba bosa na ki na bango à cause ya Maman Denise appuya ki bango merci na Maman Denise nyakero ozo kota na vision ya mu kwantomolo mo amai mais c'est propre na minute so bo utu ko landa bino moko na ba journaliste muso baloba kete to kozala ba journaliste te balobi ete ni Maman Denise ayo ko occuper biso yango to ebisaka bino bandeko na biso bozolala na minute so boye bete oyo azali au sommet de l'état azali mwana mboka solo to ali na droit ya ko soutenir ye to ana droit ya ko honorer ye ya ko tiaye ba puis makasi parce que na minute so nazo ebisa bino même Nzambe likolo même bakoko na biso balobi ete bapesi bango to bengi le vrai autochtone mwana mboka solo bino ba congolais bosalaki na ye nini boto na bandeko bazokufa mikolo bazake ne ko sambisa bango epa Nzambe abiboleli mingi makila ya peuple congolais tambola même ba prophétie zolo même na ba église ba to bengi prophétie à peuple congolais makila ya peuple congolais tamboli devant epa un kolo Nzambe yokoki kolela na bino atindeli bino mwana mboka solo tozobenga muko antombolo mo amai mais c'est propre mais bino ba congolais soutenir bino bo soutenir ye yango nazo ebisa bino Congo botelema peuple congolais bozala debout biso nyonso o to benga un seul homme devant o to bengi makila na biso papa pona ko soutenir Fachi esenga ekolo te esenga tribu moko te boyeba moyena Fachi boyebi famille na ye bien awa boyebi bien moyena samedi au passé to uti kolela o to bengi Maman leki na ye to uti kolela Maman leki na Notre-Dame papa to boyi famille ba ya ko présenter biso famille à 3 personnes bino moko boyebi moko abotama na manono moko ke ko botama o to bengi na kati ya Lubumbashi
toboyi biloko wana tolobi wana eza zemi ya elima o zemi ya bomoto boyi yango tolobi to wana droit ko soutenir ya za de notre toboyi ba ko pesa biso ba identité mususu toyebi tata te toyebi mama te toyebi famille te to mona tande ko na yimo ko te bakola na ye quelque part nga nazali autochtone vraiment na njilwa ya solo les grands quinois na yebi de gauche à droite mais na tabo na quartier 12 na ke ko vérifier na lobi bola kisanga ata pa muto yo même ba camarade na ye na moni ata mutu moko ta telemi yango nazo yebi sabino bo telema c'est le moment yango to telema po te to soutenir mokonzi ya mboka voyage à moi na mboka o to bengi d'abord ndeko na biso le VPM Gilbert Kankonde to pesio balosako mingi to moni mokonzi ya mboka azo peso ba soutien o to bengaka financièrement et physiquement moi na mboka na biso boyebi bien Gilbert Kankonde azali na mikili ya bapaya précisément na uso na France 24 na TV5 du monde azali na o to bengi na France akendaki sommet moko ya ba investisseur d'ici bientôt trompette ezobeta na République démocratique du Congo nazo ebisa bino so bozo kanisa lokola ndoto bandeko na nga ya diaspora bandeko na nga partout dans le monde o bazolanda nga de gauche à droite bandeko na biso partout bazali na mikili nyonso eza na bapays Afrique o bazolanda biso na moment oyo boye ba moyena RDC ekomi o to bengi 9e oyo ba investisseur bazobanza makanisi na bango baya ko investir na kati ya RDC grâce ya politique ya mokonzi mboka muko antomolo mo wa mai yango nazo rappeler yo mutozola la pongi lelo moni bakabambi wabeya batelemi lelo moni IGF merci na IGF na makanisi malamu oyo zokotsa ba recette ya makasi oyo to bengi na caisse ya l'état biso tozali ko appuyer en 100% tozali ko pesa biso tozali ko pesa yo soutien na biso à 100% biso peuple congolais parce que to boni okoti na likanisi oyo to bengi ya vision ya chef de l'état Pascal Lobiete budget en mboka oyo ko za la boité il fallait budget en mboka on a ba recette en mboka na biso ya pamba to ko za na budget oyo to bengi ya ba oyo to bengi ba budget to yoka na ba États-Unis d'Amérique na Angleterre ba budget to yoka na France ba budget to yoka na oyo to bengi na Suisse quand on a zolo ba chacho mbala na famille uzizi la ba koti na ba parler ba zotala oyo to bengi Dieu merci na moment on a zo ebisabino Gilbert Kankonde sommet wa kendaki pour amener la biso ba investisseur balobi moment ekoki parce que ba bengi saki pour être assurer bango même sécurité parce que nazo ebisabino na ville ya Kinshasa et comme aki na ba kabal moko o bino bobande ko yoka de gauche à droite phénomène kuluna phénomène kuluna comme aki de gauche à droite plus part aussi ezalaki bomoko ya kabal ya bandeko na biso ya FCC pour ba empêcher o to bengi ba investisseur ba kokwa ya te na République démocratique du Congo mais grâce à politique ya muko antomolo papa azali ko kena bango pas de caméléon comme Jésus-Christ de Nazareth yango nazo ebisabino bien aimé nazo ebisabino peuple congolais nazo ebisabino patriote dissengue o to benga dissengue nyonso na tous les couches place Mozali il fallait boye ba été na moment Gilbert Kankonde ne ba sommet ba investisseur assurer bango le bien te boya na mboka boya ko investir parce que mboka na ngai peuple congolais azali na besoin ya misala bango banimi yo tozoke na RDC yango bonima ki bomona ki bino moko au jeu de tout le monde azalaki na NTNC azalaki o to bengi na France 24 alobi d'ici bientôt trompette to beta na RDC parce que ben investisseur bazo kita o to benga ka singa ya matembele plus part aussi voyage à chef de l'état na kati ya Goma na pesi bino bravo bandeko na biso ya Goma na ke chaleureux na pesi longonya na ndeko na biso ba ati lukwebo na ndenge lelo na minute so bato bakimi ba réseaux sociaux bakanisa kete o to bengi Goma ezali kaka pona Kael Goma ezali kaka pona Abel parce que to kaki ba langage bino to utiliser ke bandeko na biso ya Goma mais le lobo moni aux yeux de tout le monde Marc Amer o to bengi ambassadeur aux États-Unis d'Amérique azalaki aux yeux de tout le monde ayebisi bino boyi le fils que po bandeko INC même bandeko mususu ya Goma papa ya manque ya information yango tozo beta CT ndeko na biso jeune makelele tolingi na ba fait front ya mboka batu bayeba ete mokonzi mboka asali nini na par rapport ya ba parce que nazo ebisa bino peuple congolais boyeba ete na mandat mu kontomolo asali ba signal fort na kata RDC
na koki ko kitana yo na yebi bien na ko kitana chaîne na télévision même na route lengesa botala bino moko mokonza mboka biloko asali mokonza mboka asali biloko moko yango nazo signaler na bande ko na biso ya presse mais lelo bouti ko sala oh to bengi élection na bino na kati ya ba Congo bo poni déjà président ya presse na lingete bola kisa oh to bengi biloko ya mokonza mboka asali na mikolo mibale ao papa batu bakosa biso na 18 ans bauti koleka na République démocratique du Congo batikali kosala te biloko mu kwantombolo auti kosala alakisi biso na bino azali na bolingo patrie ya mboka oyo alakisi biso azali na souci ya kotelemisa République démocratique du Congo bobo sanate fachazo kimboka oyo na libulu makashi a cause ya bolingo azala ngo na mboka na kozwa mboka oyo kokambango na loboko ya Nzambe lelo azali kolakisa biso ete azoko promettre biso de bonnes choses yango bomoni nazo ebisa bino bande konangai boyeba moyena chef de l'état na Goma azali o to bengi na kina makasi lelo nazo ebisa bino sombela bisakala lelo nazo ebisa bino lokito ezoko beta na Goma parce que nazo ebisa bino bolandaki o to bengi madame Tumanzenza madame Tumanzenza ministre affaires étrangères na biso bolandaki madame Tumanzenza azali na Uganda akenda ko rappeler même na ba président ya Rwanda parce que na ebisi bino présence sa fachi na kati ya Goma même Kagame babangaki parce que bamonaki oh to benga accueil chaleureux papa Roni sécurité comme David Poutine na kati ya Russie yango nazo ebisa bino bande ko nangai babangi na nenga ko sakana te yango madame Tumanzenza lobiete il fallait bino boya ba président africain mingi babangi o babande ko ya copier Congo butu yango nazo pesa bino longonya bande ko na biso oyo ba soutenir fachi na Goma lelo bandoki oyo babande ko loka RDC même na monde gratuit lelo ba komi kota la Congo na faire lelo ba koyeba ete au sommet de l'état ezali kaka président mort na koyebisa bino Kabila linga ko kamata bisakana parce que tango appel et tango tozwa ki appel na butu oyo to bengi ya dimanche nazoko sabino tende ko ngai boyeba moyena kana benga ko zoa oyo to bengi mituka na ya 400 ya ba Congo botu na ngai ko 400 oyo linga ko 400 ayoki ni papa to ba pekisi ya bimata na nzela ya lufute balobi yo ko salaka toujours ao to bande ko ebisa Kabila bima na mboka ya bano kansango lokola masano azokende ko créer ba pot de banane na mokonzi ya mboka parce que poto mokonzi ya mboka a réussi na mission na yete ko ba investisseur ba na mboka te à cause ya ba mauvais langage ya bande ko na biso muzitu o akenda tina TV5 du monde itolobi ozali mwana ya mboka okenda na TV5 du monde ke ko bele la haute voix olobi ete na ko créer climat ya insécurité na ville ya Kinshasa po ba investisseur ba yate lelo tala yo merci na mwana mboka Gilbert Kankonde ne ko yiko zo ba oké ko zo ba investisseur ba ya papa maman na yebisi bino botele mamboko ezali ya biso tozali bana ya mboka tozali ko bunga pona mboka na biso babanda ko kanga biso munoko mais biso to telemaki toujours même tozalaki na opposition to banda ko belelete mboka o ezali mamelele ya bakoko na biso na ko pesa bino comme exemple botale les aleli ya Jara Souberwa tanga kendaki na Milembwe ake ko inauguré oyo to benga ka Burkumes na ville ya Milembwe la province ya Milembwe bino moko bomonaki mupepe oyo betaki makasi ezala par rapport à nini ba maloba oyo bakoko na biso même ba Congolais bazali na poto oyo bazali ko vivre na ba conditions ya bango te ko bazali ko vivre oyo to bengi par rapport au moni moi mundele moko impoli mal éduqué mal élevé ana droit à manquer congolais na ba valeur ya ba capacité ya mutu ya zanango otali mundele moko so manqué mais congolais atali alobi o na mboka na ngame ero na bete bibotu mais atali kaka bete kara mais na maloba oyo baloba kete mboka na biso oyo kabona mate mais to moni ajara Souberwa aye ko sala accomplissement oyo to bengi ya ba Rwandais pote ba kabola oyo to bengi Milembwe papa na yebiso tanga ajara Souberwa azotia oyo to bengi Burkumes na kata Milembwe na Rwanda bazo sala feti bazo ko beta maboko bazo mela masanga mais loko ekamwisi bango descente ya mukwa tomolo na kati ya Goma papa na yebisi bino botelema bolani message ya mukwa tomolo na kati ya Goma alobi Congo ekotikala ata ko kaboma ata 1 centime
même nenga zali na bomoy ataye azala bokonsité ti mokolo yesu masi ya koya kongo ko kene jamais na maboko ba payate ezali déjà maloba oyo biso na bino tozo saka tozo tia tozo sele yango même bakoko même bato ba oya pona boka mais botu na ba jada souberwa makambo sele bango na milembwe après inauguration oyo to benga milembwe papa bazwa ki oyo to bengi tourbillon mu pepe et memi na ba vache mu pepe et memi oyo to bengaka na batukutu bakufi bakoyi koyebisa bino te yango omoni bandeko na biso ya milembwe babande komona ngo lokola ba ventile abande komona ngo lokola kabal oyo ezalaki récit parce que tozo condamné même oyo to bengaka Daniel Saf tozo condamné oyo to bengi Daniel Saf oyo akei kobeta maboko papa po tozo sabina kobeta maboko papa wani akoti na commission oyo to bengaka ya défense oyo to bengi ya oyo ndeko na biso Jeannette po azopesa ye mbongo tozo rappeler abosa na histoire te ya badibanga oyo azalaka na IDPS akimaka biso akendaka na ngamu ya bato ya FCC lelo azawa mais ayeba moyena ndenge azali kozonga awa kozonga ndambu te toyebi comportement oyo tobengi ya barwandais soko olie na bango omeli na bango mpo babungisa trace bakolinga balesa yo mwamba bakolesa yo mpe mwamba ya pancréas yango tozopesa bandeko na biso bakongole totelema tosima main dans la main ntango biso na bino tozolala pongi mais bobosana te banyamure nkala mingi te baute kokota na s baloba moyena RDC eza terre na biso promise ezali mboka na biso ya bilaka mais biso na bino bakotisa esprit tribalisme po ete avanga nasalisa yo avanga na yede yo po ete otuna yo yoza ekolo nini papa makambo wana tolingi yango te tolobi muluba mukongo muswahili biso nyonso tosima na main dans la main beto na beto to soutenir mokonzi ya mboka to pesa ye bapui parce que boute kolanda lelo balingi bafunda ndeko oyo tozobenga kingu wa kumwanza na Katanga balingi kofunda ye pamba te balobi ete azosala haute trahison ya bandeko na biso bakatange parce que bayo comprendre ete kingu wa kumwanza alobi ete ngai nazali lokola Simeon batiki nazali lokola Simeon nazali komona ete biloko oyo balaka biso na 13 parlementaire lelo ezopesa nga fierté ya komona moto azokokamba au sommet de l'état azali mwana oyo nayoka parmi les 13 parlementaires lelo nazali lokola Simeon yango asengi bandeko nyonso ya Katanga boza na droit ya kosoutenir muku antombolomo wa mai papa tozali kodénoncer banti-valeur tozali kokebisa na Kakanda ba manœuvre ozali kosalema na Kakanda bisika bandeko bozosala ba désordre bisika bozali moke pe tozokebisa tous les conseillers tomoni bien bozo aider mokonzi ya mboka te déjà toyokani biso tous les combattants avertis conseil oyo tokomona ye même na babar tokomona ye na baboîte de nuit même oyo tobengi na bisika moko oyo ezali korepresente te oyo tobengi lit oyo biso tobunga yeba moyena déjà tosorganize na bacombattant okomona bino tokoya kolinga bino mobondo tokolinga bino mobondo papa mutuka oyo ozobeta nango tolo okuta ngo epave pe soki tozwi yo même na bar wana bakomema ngambu yango toyebi biso topesi bino mise en garde bisika bozali boke tomoni moyena topesi bino mpe lisusu ultimatum à partir ya lelo tomonaka bino na permanence plupart aussi boyaka kozwaka bamatière bomona moyen ya koede mokonzi ya mboka toana besoin ya mokonzi ya mboka réussir na mandat na ye à 100%. Plupart aussi na bafief na bino il faut bokitaka bosala badescendre po ete boyokaka langage ya population soloba nini toana besoin te bomelaka na bistro parce que bobosana te na parler du peuple mokonzi ya mboka ayebisa biso clairement bozali mingamba ya peuple congolais bozali wana mpona koservir peuple congolais Fachi aloba le plus loin aloba ete ngai na ye na pouvoir ao nazali mungamba na bino bozali na droit ya koyoka bino kosalela oyo tobengi mabanzo na bino pe tosengi bino ba conseiller bozali na droit ya koyede mokonzi ya mboka ngai nazoloba ngo pourquoi papa nazopesa bino comme exemple so de mouton oyo tozobenga ya Pascal so de mouton tozobenga ya Bitabe ezotambola te wapi ba conseiller c'est le moment yango oyo botambola parce que d'ici bientôt décembre mokonzi ya mboka tolingi ete na ba action de nyonso tozoboka sur le terrain ezala oyo tobengi réussir na pesi longonyo na ngai oyo tobengaka na Kasongo commandement de la oyo tobengaka commandant na biso de la ville oyo tobengi Kasongo na musala malamu ozali kosala
tous les 24 coins. Il y a vu la Kinshasa, mais tu allez interpeller. Vous allez interpeller par rapport à Yanin. Tala Mupanzi à Chang. Tala Mupanzi à Changu. Mupanzi à Changu, toi, Kounouna toujours est mati. Nazoé Bisayo, quartier 3. Nazoé Bisayo, Njil, quartier 12. Bekatef. Nazoé Bisayo, Kita, Wanomona, toi, Kounouna, est grave. Ce qu'on t'a dit, comme il a l'ovelas. Kita, ti, Tozo Bengantele. Toi, Kounouna, est mati, sous. Tozo Benga, commandant, bienvenue, Azo Sala Moussalate. Plupart aussi, Nazoé Bisayo, au présence, na présence, il y a un Mokolobi, na 4 quartier 3. Namoni nak moko bazo bengango Sodome et Gomorrhe avec ma fille à ma minère kulu nezo bunama na moi la police azo kokate yango nazo senga yo ka songo to pesi yo longo nyamingi to jeter ba fleur na ngamu na yo to moni musala ozali ko sala ndoko zo kanga ba kuluna ndeko lobete ba che guichet unique papa na lingo kita na terrain na Pascal eza na ba policier na ba bureau de bazo coopérer na ba police bazo coopérer oh to bengi na bande ko na biso to bengi ba kuluna moyena ba kenda ko ibela bango ba chombo même na oh to bengi na prince baza ko représenter te oh to bengi image ya moka yango na ebisio na ministre kita na terrain awa bomoni na pesi longo ya lobi na zalaki na oh to bengi na mikondo na monaki clairement. Na monaki clairement to bengi burkumese ya mikondo même ya Kingasani bazobele la papa maman na ba mégaphone parce que ba yo ko comprendre net na lana ki interview à Gilbert Kankonde oh to bengi na TV5 du monde alebi ko kitana nga nazo kitana République démocratique du Congo nazo sala changement oh to bengi ba burkumese nyonso ya ville à Kinshasa pe to kabala na mutute papa na ebi simino facha zo ko emboîter les pas comme Jésus Christ de Nazareth bo utu ko mona bino moko na ba Congo nazo ebi samino na ba Congo médecine na IDPS papa tolobi bo wala na bino Sénat bo wala na bino parlement facha zali ko emboîter les pas comme Jésus Christ de Nazareth alléluia bo comprendre ete azo que n'est pas des caméléons awa nazo ebi samino lobby na assemblée provinciale na kata ba Congo ba retomber beti retomber beti lelo Jacob Vwemba papa na 5 peuple congolais so bo soutenir Jacob Vwemba parce que bon qui o azalaki na assemblée provinciale na Kataba Congo azalaki muto ya FCC parce que aiko comprendre ete na vision ya batubwana azo kota na vision ya chef de l'état peut-être abongisa o to bengi province ya ba Congo mais siko babana ko créer ba coca jambe l'assemblée provinciale mais lobby élection salemi aux yeux de tout le monde. Awa nazo ebi sabino peuple congolais déjà to récupérer ba Congo yango nazo pe sabino mbela na moment oyo bo soutenir Jacob Vwemba azali congolais authentique azali ndeko na biso ya ba Congo o to lobaka ete zibula kimwe papa to kotala na misu parce que ba Congo na minute oyo to komi ko contrôler yango papa to ke de tous les provinces nyonso pona ko contrôler yango pona ko éradiquer o to bengi tous les troupes oyo balingaki kotia batener na kata République démocratique du Congo yango nazo senga bino peuple congolais botelema bo soutenir mokonzi mboka azali na souci na biso azali ko promettre abi na époque na ngai facha yebisa biso na bino alobi na époque na nga awa na échanger na ko sala na lingi na tika ko sala ba individu ba sala ba milliardaire te mais na lingi ko sala peuple congolais ba sala ba multimilliardaire ba tika ba trace. Papa, les autres vivent à Gabanda, papa n'a plus sur travail à l'époque de Mobutu. Pourquoi t'es mis sur le Goyiko sur mandat? Pourquoi t'es mis sur le Goyiko Tchab Alliance? Pourquoi t'es mis sur le Goyiko cité, oh, tu veux vers manger au temps présent? Papa, tu soutiens Fachi. Papa, tu soutiens Fachi. Bande qu'on a mis sur la poto. D'ici bientôt, on va appeler Mikolo et les mêmes Bango. Parce que nous allons espoir, tu vas lui compromettre, Facha promettre à Bisso, espoir, il y a Congo à lobby. Lobby Bisso, la Bino, tu vas dire qu'on gagne à Congo et au Bongate. Il y a Gona Zoé Sabino Bande Konangai. Lelo Mama Denise Nyakero. A outi ko pesa na chela. A pesi bango câble na nenga ko sakanate câble ya courant. Bana to vanda kalanyo so batu baganga o biso dali ba octotone ya chela. Batika la ko zo courant te. Lelo bazui mama na câble ya courant. Lelo na ebiso molile sili na chela. Bande ko na biso ya mwanda. Lelo Mama Denise alobi akotambola o to bengi chela mwanda o to bengi manzakilembi. Oh to bengi ba Congo nyonso mobima mama Denise alobi akotambola yango parce que déjà vision mingi ba soutenant oh to bengi Tshisekedi wa mulumba oh batikala oh to bengi constant
ba dérouta te na vision na bango eza ba de ko na biso ya ba Congo to lobi tozo sala tribalisme te to ali ko soutenir bango parce que en 100% bazali na vision oyo to bengi ya chef de l'état mon kwantombo mo amai mais c'est propre plupart aussi na conclusion na ngai na ko beta sete na actualité politique na biso toza nango to lobi bo soutenir mokonzi mboka le lot tête à tête le lot na ba président africain na vidéo conférence ba ko solola par rapport ya paix oyo kozala na este mobimba parce que mokonzi mboka lobi kala mingi te RDC kala mingi te FARDC bako pesa bango to bengi ba matériel oyo to bengi ya sika pour radiquer tous les groupes papa nazo biso kala mingi te bituma na ces aussi là yango nazo ebisa bino ba chef coutumier oyo lobi chef de l'état a rencontré ki ba mipiku ba pesi ba rapport na bango ba lobi ete ba commanditaire bazaka na République démocratique du Congo bazali même na Kinshasa yango tozo pesa ta mwamba mise en garde toye ko remarquer te ta mwamba soki mokonzi mboka kitina est yopo kitina est ozo sala biso o to bengi échappatoire ya ko kabola ba kashine ko bosana te mokonzi mboka tanga ndaka na est o to bengi asalaka crash même na avion na ye ta mwamba ozalaka na est toye ko comprendre te ozali parmi ozo kolingete boko kisaba kabal na bino tolobe te tangwamba tout arme forgée contre le chef de l'état ezali nul sans effet to pesio nul sans effet to yebisio plupart aussi to ali na pièce tangible oya mona na yo to sana na permanence ayi de pes oya en tout moment to zo bimisa mbongo na biso to zo pesa mbongo apache oko futa yango merci bande ko na biso bola na biso na itandoike na bo sanité bande ko na biso en tout moment o ba soutenir ka biso o ba soutenir ka biso de 100% o ba soutenir ka pe mokonzi mboka o ba bande ko na biso tous les diaspora o ba zola la tête de gauche à droite na bo sanité di Kembes bisiko zali tikete kolo nzambe hein apambola yo Achille de Lion bisiko zali tikete kolo nzambe apambola yo tikete kolo nzambe na yo ki mama zali koya mama Daniela Kamwanya hein mukwadishi bisiko zali tikete kolo na bo sanité le vena nga Cobra hein le commandant Boulabula ya Roger Luma le vech oh to benga Roger le combattant Chiko Hiroshima bisiko zali tikete le vena nga Siriko mama Mwanzaka Bea mama 500 000 giga na bosanité mado vale bundes bisiko zali tikete kolo nzamba puba apambola yo azongiselo ya mingi na bosanité efe na nga Damas na bosanité mama Nyota bisiko zali na bosanité mama Rachel kolo nzamba pambola yo na bosanité mama El Chanto mama ya Boboto mama Mutema Munene mama Tony Samina Bonzambe bisika te kolo nzamba pambola yo tous les bandes ko na nga nyoso diaspora to pamboli bino kolo nzamba pambola bino to mona ka ba soutien na bino souci boza na ngona mboka to sengeli boya ko se investir na mboka na bino mboka ezali ya bino mboka ba koko na bino tala ba coronavirus mama Célestine na Toronto tobo sanité na ebi bien coronavirus ekangi bino kuna mboka yango mboka ya bino mboka ya bino boya ko se investir boyo ki sasunge suna Brazzaville autu ko beta mbela alobi par rapport ya pandémie alobi na Brazzaville makambo élection ezate bona Covid-19 toboye élection te tolobi to okende élection mais élection on a to okende avec il fallait to kena recensement to eba yo zali nani outa wapi toboyi bato ba ya ki congolais na kimukolo toboyi bato ba ya ki congolais na mukolo eloko biso toboyi tozo ke na recensement toboyi élection ke na recensement parce que toboyi famille à 3 personnes toboyi obimi na Congo yo moko toboyi eloko wana tozo ke na élection mais il fallait to ke na recensement pona lelo na pesi bino ba mbote pona lelo ngai na sukia wa ciao. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Janine Mabunda Yoko, femme d'exception. Première femme congolaise à accéder par vote à cette citadelle imprégnable. Depuis la démocratisation de la RDC, avec l'organisation des élections générales, aucune femme n'avait occupé un poste de si haut niveau. Plusieurs fois diplômée des grandes universités, élue 2 fois députée nationale, celle qui détient la police de débat à l'Assemblée nationale ne fait pas dans la demi-mesure. Janine Mabunda, un bilan élogieux et des résultats probants.
Plus d'1 an après son élection historique, Eshima Magazine revient sur les bilans de la présidente de la Chambre basse du Parlement congolais. Une administration efficace grâce à l'amélioration des conditions de vie et de travail du personnel, des réalisations législatives à foison, soutien financier aux provinces touchées par la crise sanitaire de Covid-19, accompagnement et encouragement de l'entrepreneuriat des jeunes, la loi de protection des peuples autochtones et promotion des droits des personnes vivant avec handicap, dur à cuire et intraitable pour le bien des élus, un bilan à mi-parcours plus qu'élogieux. La présidente de l'Assemblée, Jeannine Mabunda Lyoko, restera assurément un modèle de leadership congolais. Retrouvez également l'interview exclusive de la présidente de l'Assemblée nationale. Focus, Barnabé Mwakadi Mwamba rend grâce à Dieu pour sa nomination comme directeur général à la tête de la DGI. Découverte, entretien avec le ministre provincial de l'économie et finances, Jean Vuzingoy. Nation, 2 ans après sa création, la CNSS a conquis les cœurs des prestataires sous l'impulsion de la directrice générale Agnès Mouad Nawej. L'Alliance des kabylistes musulmans a célébré son 5e anniversaire. Économie, Boukangalonzo, le mystère d'un projet grandiose. Dossier Eshima, les systèmes politiques, anges et démons. À lire également dans les bonus du magazine Eshima. Gratuité de l'enseignement de base, un rêve d'hier pour les Congolais devenus réalité grâce à la détermination du président Félix Antoine Tshisekedi. Sonas, Lucien Boniemé et Kofo redynamise le leader des assurances. Marie Tumbanzeza, une nouvelle image de la diplomatie congolaise. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.